Merci beaucoup Mukwege, Denis Mukwege pour na musalo sali. Papa muto na nzongo na mufiniki na yango. Je suis d'accord avec docteur Mukonge de rester dans son coin, même va payer ministère de la santé. PPRD c'est quoi? Petit à petit les Rwandais dirigent. Ou parti politique diabolique de la rébellion rwandaise. Mukwege na zopti na message uniquement na docteur Mukwege. Restez là où tu es spécialiste na musalo yebi métier. Au sala politique te, au sala parti politique te. Tika bako soite bazo zimbisa yo po lobby kaka bangwande bako lukele onjela na laye. Salo Frank Azimba supenza dans la prison makala ye mutabela ka motema mama na bana bazali yao. Papa ozomona. Ban à Poto, ban Afrique, ban à monde entier, du nouveau Bolukaki, Yangoyo. Ban à Poto, porte à Sima Bakani, Bedi Batutu Liboso. Bomoko ya mboka kaka na souci au pesa bino lora malamu. Ozana Suède, wana Belgique, wana Angola, wana Maroc, wana Tunisie, wana Ngwanzu. Mais pour le retard événement à Kisasa, famille au Monakala. Oh matanga CDT lelo ya raté. Oh anniversaire à mon ati le montage ici la raté. Yaka awa kaka la bomoko ya mboka. Ekipa makasi na Kinshasa pour nous satisfaire bino. Pour na plaisir na bino. Bomoko ya mboka bakisi. Wana flat, wana boutique d'habillement. Ozana galerie na yo, ozana salon de coiffure, ozana auberge na yo. En tout cas prix promotionnel les alliés. Contactez bomoko ya mboka Kinshasa, Suède, Belgique, Canada numéro na biso. Mbote na balandi nyonso ya 3w.bomokoyamboka.com. Tomesa na kokota na bandako na bino pona ko sepelisa bino na makambo nyonso oyo ba nouvelle ya awa na Europe, makambo eza koleka na mboka na biso Congo to wapi biso tozana kola bana misala na bino. Lelo na memeli bino numéro ya sika to na memeli bino invité ya sika o bino nyonso boyebi botala bomona botambola na ita mususu benga e papa leki na yo ya oyo azanani ngana bino nalombango bolanda biso moyena pesa kombo ezate bino mo bomoni déjà yemoko ko se présenter vraiment na micro la biso ya 3w.bomokoyamboka. Mbote papa. Mbote papa na JB mbote bande balandi nyonso ya 3w.bomokoyamboka.com ezalinga yo wabino omoni sinziri ntoma na bino ya bana somi ya Congo Zaire. Docteur Epaphras Meyok Oeboyebi Malam ezalinga yoyo en personne. Papa Congo Zaire les sous. Oui papa ngai ti lelo yo nazali Zairwa nazali komona utilité ya ko changer kombo tetake bizalele bongwani te ezali kombo congolais oyo babambi biso soki na tuni même papa JB soki otuni même ba politicien même ba leader soi-disant autoproclamé ya résistance date véritable ya indépendance ya Congo na isika Congo ebotama kombo wana Congo personne ne vous dira bayebi yango te batako bulu kaka changa batona parlement wana soko bimisi même 100 millions lobi c'est lui qui me dira je lui donne ça l'adresse na mboka epai wapi Congo ebotama kana parlement wana okozwa mutu moko te papa yo yebi yango ngana yebi yango ezawa na yebi yango soki balingi bayeba yango baya ko cha ndobo na kati na ngai babimisi soki bolingi koyeba ngo botyandobo na libumu ya papa po bobimisa boyeba badati wana nyonso nakoloba yango papa JB kaka mukolo Congo ekozala libéré les jours là na stade de martyr tokotomona baba tokomisi nzambe na yebisi bino date ya indépendance ya Congo où est Congo est né le no Congo est né où na koyebisa bino polele bana Congo bokoyeba yango mukolo wana na yambo lokola nani papa lokola moto na nzambe to lokola politicien yambanga lokola musala na nzambe pe musala na nzambe déjà ko englober nyonso ba politicien baza ko tamula kaka na mokilio ya nzambe bazali ko politiser kaka batu ya nzambe bikelamu na nzambe bazali kaka batu nzambe asala me bazangi ko yeba reconnaissance ya ko yeba nzambe pe ko bam ko tamula botosi na nzambe via sainteté zakati na bangote alors et les hommes de Dieu benga kaka musali na nzambe yambanga nataki musali na nzambe poete natali ko englober tout lokola ba David ba Néhémie ba Samuel ba Joseph ba salaki bazaki ba konzi ko konza na mboka pe bazali ko sala la nzambe yango titro ko yambanga yango lelo nazali musali na nzambe mais mingi na monoko neza politique papa. Oui papa, Bible mobimba Ancien Testament ezali plein na ba terme politique et juridique. Ce qui totali bien
Israël lelo même ba constitution na bango même na mboka na biso bazali kokosana kokende kozwa bambeko mosusu ya koboma mutu te bakokanga yo bakosambisa yo kozemisa mwana ya bato te bako tout ça ezali baza koyiba yiba ndambu mais esengelaki basalela mpenza constitution biblique selon Nzambe constitution taillée selon mukeli na biso oyo akelaki biso likolo balinga kosalela yango me basalela yango te bakomi kotatone yango bakomi kotambola kibudi manque de volonté politique ezana ba yango zo yoka soki naza koloba boye naza na souci naza na pasi makasi na mote pona komona politique ya mboka na biso to ya continent Afrique ezali balkanisé na modèle oyo. Merci papa. Politique eze belé na monoko makambo ya Nzambe eza moke na monoko no to kozonga na nusima mboni etonga avant toke na politique matondo mingi papa na kanisa ete tonga ezali moto akoko sala eloko sanke Nzambe azana kati te oyo nyonso njete nyonso bato bamiloneli ekokoyaka ekobotaka mbuma te. Jésus amodisaki figuier oyo ezalaki kobota mbuma te po ete figuier wana Jésus alobi ete tango mulaye ezali kokanga mabele inutile. Il y a des serviteurs et des servantes au baza kokanga mabele. Il y a des chantres, il y a des musiciens chrétiens et des musiciens chrétiens au baza kokanga mabele inutilement kombo na Nzambe na monoko mais baza ko produire eloko moko te pa na Nzambe. Yango anomoni na salaki musala na Nzambe na Belgique na Bruxelles na chaussée d'Anvers numéro 20 et pas itonga ezalaki kasi tozwaki mbulunga na gouvernement belge et pas France meilleur azali ko insister peuple à la haine na ba discours na ye na ba enseignement na ye na ba prédication na ye parce que nazako zongisa bato kaka na ancien testament pour na kotala pete tumba na meleke et c'est que se défendre Ésaïe 41 21 22 stipule noir sur blanc défendez votre cause, vous produisez vos moyens de défense. Israël se bat avec Palestine. Israël c'est le peuple élu de Dieu. Zambatika bilakate mutu moko ta kotika na nelongo ya ko combattre Israël Nzamba ko combattre. Alors pour mon Congo, pour ma terre promise Jérusalem na biso ezali Congo Zaïre. C'est ça, il y a un qui défend tellement de la panda et pas Nzambe qui nous les derniers pauvres des pauvres du Congo se retrouvent. Il y a un qui ni gauche ni à droite. Na fandeli mutute na telemeli mutute na kende mutu moko ko soutenir ngai soko soutenir na misolo to na kosombelinga caméra to sombelinga bibobolo ezali malamu pona musala to pesinga financièrement pona futa ba bibobolo ba site na kotaka ezali malamu mais mutu ko corrompre pas vrai c'était je suis incorruptible depuis longtemps jusqu'à aujourd'hui. Yango bomone te naufrage yaki na tinga na benda ni na natala na mon naufrage politique na opposition na majorité na mon naufrage spirituel na moni yango na misbino moko pe bomoni yango pe bozo vivre yango ce qui n'arrivera jamais auprès de Epaphrase qui vous dit mokolo moko te obangi ba belge ndenge balobi na yo ba belge bato bakangi église to yo moko omoni ke non na moni nakoki na ngai te nakanga église ndimi kotika no berger sans ba brebis matondo mingi papa na moni te bakolo mboka oyo tovandi mboka nyonso Bible Paul azali kolobete nos droits se limitent là où commencent les droits des autres. Bango bakolo mokili oyo bamoni ete bazali influencer kolia na mabumu na bato bazali pa ibo na mboko tovandi kotonga bazali kotonga eta botoruta eta ba metro ezali nini ezali maboko na bango bazali kotimona bobele na mboka na biso kuna alors bamoni ete nazali ko déranger mutu na bango alors yango wana bazaki mikano wana jusqu'à nouvel ordre nazali ko bunda kaka kokotisa ko baza ko rejeter kokotisa ba document baza ko tikino mukolo Nzambe ko lobaka tangu na ye koki tangu ekokoka bande ko babolingo tangu na Nzambe ezali ya Nzambe na linko forcer te na tangu na ngai te bande ko babolingo eloko ezali na tangu nezali eloko na yango lokolo bango bamona ngi ngwana tangu Nzambe ko fongola bango misu ndenga fongola ki Saul tangu azali ko persécuter bosolo Saul azwaki délivrance pas Ananias bakoza délivrance na bango na côté ya bango pe na ko enseigner bango politique ebele na monoko papa nani azasima nao matondo mingi papa jibe pe balandi ya bomoko ya mboka Epaphrase mutu moko azasima na ye te mutu azasima na ye ezali kaka bino bao bundi ya solo ba combattant ya solo pe ba resistant ya solo o boche mutu ete bao balobi ete tokowa pona ekolo pe mampinga oyo balobi ete tokowa pona ekolo nde na che lika nde bazasima na ngai basali na Nzambe lokola pasteur Salomon proverbe 30 lokola du peuple Chabani pasteur lokola Denis Losono nani pasteur Aimé Fundo pasteur lokola pasteur Jacques Ambala na Canada pasteur lokola David Bolombe pasteur lokola pasteur Nzobila pasteur lokola
bapasteur mosusu ezala bapasteur Didier Mbongozi bapasteur wana nyonso nde bazali nsima na ngai mpona kobunda toza kobunda me ngai epafras liboso na ngai yesu azali toyemba nzembo tolobi yesu liboso mokili nsima yesu liboso mokili nsima yesu liboso mokili nsima epafras nalabi ndai nakozonga na nsima te ata ngai moko nakolanda bobele yesu baninga na ngai na nsima toza kokende baza baninga oyo bamabaluka ntango te ntango nazobaluka nsima nazomona baekipe shoko oyo natangeli bino les ambassadeurs de Dieu au Mont Carmel nazomona bango naza na fiere te baoyo baza bakomata bakozo nabosani te pasteur sans rival bakole kuna na Afrique du Sud nabosani te naza komona bato wana naza koloba ete non avec mon coach l'homme de Dieu le berger David ami yebi awa naza koloba baoyo bayebi coach nanga bayebi apesa un conseil kitoko penza le peuple France kolemba te kende bobele liboso prière toujours ba conseil bandeko équipe pour la terre na kolemba te po sima na ngai nazomona coach na ngai sima après ba pasteur mususu bazali baoyo na yebi sibino ekiri wana ambassadeur de Dieu na kolemba te jusqu'à la victoire aluta continua kino to kusika la Congo spirituellement pe politiquement pe na bosani te na Belgique patriarche Emmanuel en Belgique na bosani pete la prophétesse de Dieu Rogasienne Kapema na bosani pete bande ko babolingo kaka na Belgique pasteur comme on a yeke moi musika comme on a yekoya donc na bosani basali na Nzambe wana te ezali équipe choc ya nini les ambassadeurs de Dieu au Mont Carmel tokenda kana ba faux pasteur wana na Goma tokati bango na Mont Carmel tokati bango mitu to excommunier bango voilà l'homme que nous sommes yo na mboka kunoza na mutute à part bateau yo tangi na ba politicien parce que boya ko telema pa na biso bobengi biso tozana na makamba koloba mwana yaka ngata ngona na mikro na nga nzoka yo ezala bato moko kuna na mboka baza kotinda yo lobabo yo na Congo za sima no nani na ba politicien papa matondo mingi papa na ngai oyoki na lobaki ete j'apprécie lutte combat ya Gabriel Mokia Mandembo président ya MDCO oyo boyebi Gabriel Mokia boyebi malamu otoyebi malamu tomona ba déclaration na ye ataka na langue na poche te bakangaka lelo lobi batiki bakangi lelo lobi batiki donc aza muto na bango te nazalaka polele mais nazali na parti na yete je félicite son combat azali clair lokola mai ya pembe kati na mulangi ya pembe alors les autres là baza ba fwenga enquête ata ba oyo lobi ke na tangi je ne vois pas un pasteur oyo na ba pasteur oyo na tangi azali kolabo na moni ete sauf ba bazana kishasa nazana bango bomoko te na tangi bango te na tangi bango te ba mukuna nyonso banani ba minoko na bango na maboko na bango zana ba sauce kilikili na fumbwa na matembele bazali boye na urubero bazana oyo tomoni awa mutu asakani na diaspora lokolo Martin Fayulu azalite kidiba sione États-Unis mobimba mbongo atako tambolele wapi poshi ya urubero ayeti na ba Belgique batiki kaka ndenge wana Barakuda yaka wazali wapi Jekoko yaka wazali wapi Muyambo yaka wazali wapi eloko nini ya malonga bozwi la nature ezali conseiller biso te bana somi ya Congo tokozala kaka kidiba boye tozali kaka bashutukisa biso kaka non papa na ngai nazali na sima na ngai mutu te na yebete Yesu liboso na Yesu kuna alinga pesa biso terre promise na biso Congo ezali liboso Yesu liboso ngai sima ekiri na ambassadeur de Dieu au Mont Carmel tozolanda Yesu po ete tokota na terre promise Congo na biso esikola mai kangolama tokota tosala misala na Nzambe tout ça, Congo est occupé par les Tutsi rwandais, d'où Kabila Joseph, Museveni, Kagame, Azara Surubera, Moïse Nyarungabo, Deo Rugwiza Bokilona Yena ba Congo, et pas Minduke Zako Kotaka. Donc, Bande Tozana 345 officiers militaires. Tuti Rwanda. Apo banga ate tango tanga ba kombo. Na banga te papa na banga te ko ya lelo na ko tambola to katino njelawa batampone nga na kufi. Bakobeta nga masasi na batoyo bakolombo ko nenga babeta ka batu bwino na kufi. Na banga ni na sela che mutu bakata. Yango wana lokola na sa mutu bakata papa na kozonga simate na ke ni gauche ni droite te mutu ko ya na vande la yete mutu ko ya na matena mokongo ta me mangai te ngai bobele Jésus na coach na ngai na basali na Nzambe na parole de Dieu na crainte ya Nzambe na sincérité na bosolo penza sentete papa o naza koluka mikolo nyonso oyo nazalaki musumuki mais naza koluka bosantu mukolo na mukolo oyo ne koteka bosantu na pona mietre ya pamba te papa yo ko bunda awa comment pendant que toza komona même ba juif baza ko bunda kuna otolo ba makamba juif awa
baza ko bunda na mboka na bango bo na ko récupérer mabele na bango soki mboka eza occupé ndenge yo lobi na lobi bien soki mboka eza occupé faut comment na terrain pour na bundela mboka kuna na terrain parce que ça na ba serviteur de Dieu belé ba wana ko lobake non biso photokota kuna bakota na parlement baza na kati ya nini nyonso na badi nyonso eza na mboka o eza ko tamsa mboka ba serviteur de Dieu bazali to moni même na ba élection ba nani bazaki ba directeur ya nini ba soki na ko tanga comme parce que azakoni ba directeur ba ngoyi mulunda ba nani tout ba lekio ba passer na ba te belé ba lekio ba serviteur de Dieu binonde batu bozo kota désordre na mboka wana matono mingi papa désordre biso ne to koti désordre de papa le pays est occupé spirituellement politiquement et physiquement tozo komona na est kuna ndenge armée rwandais bazo kota mikolo nyo bazo mo mabototon baza ko remplacer bango physiquement tozo mona spirituellement lelo yo mwana ya pasteur oyo rwandais tout rwandais Mukwege Denis Mukwege docteur oyo ba yokanaki ba système na bango Mukwege est grandi. Il est venu au Rwanda tout avec son père. En 1924, oyo papa ya Mukwege s'est installé na mboka ba bengi les mers pour nous les Congolais, c'est un pays fautif lokola Sodome pour bana Israël. Lelo yo Mukwege akoli wana, lelo yo bazako yebisa biso Denis Mukwege ayebisa biso komo mobimba famille na ye, hein? Bandeko. Alors, Azako le battait parce que Mukwege c'était tout au Rwandais. Papa n'a été le premier pasteur pentecôtiste à Mbaka. Monsieur Gilles Petrus, bah oui, bah même évangile. Na kati na Congo, bah missionnaire suédois. Oh bah yaka na Congo na est à Congo. Papa n'a bango muto yamba ye bango. Alors, lelo ye papa n'angai spirituellement tout ça sujet. Donc lelo tozo monake. Bata ko sala manœuvre union sur touti. Lelo boyobi ka Rubero azali prophète. Nani oyo Moïse Nyarunga bo na boye tout ça. Donc bande ko babolingo bomoni batamboli au même na secte na bango People Church bakena ba kubatisa banani makila bana somme sopana ki le 19 le 20 le 21 po babatisa bango ba fayulu wana na ba Frank Jongo na ba makila na ba Albert Moleka kolabo bakotisi bango na kati ya secte wana makila ba congolais sopana ki yango bateme na bango bakoti na secte wana yango na kolobete papa na ngai ba oyo itangilanga kombo ya pasteur moko ya diaspora oyo akoti na institution wana atate ezaka ba fwenga nketo oyo batalaki wana ba renard tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute batu wana batu nanzala ba yebi politique te basala politique te ba koti bango yumulunda wana je l'ai déjà excommunié ça fait longtemps na yebisaka même moi si na ye au téléphone na leki na ye Peter na yebisa Peter Kalonda na yebisa ye polele donc okoko tanga na kombo ya ba pasteur oyo bazalaki na biso o bazalaki na kati na Mont Carmel oyo bake kote kuna tangela nga kombo ya moko to mibale papa bazalite mengana ko tangelo vraiment kombo te meza ni belé bazonga bakenda osambongo tant monsieur yebite te papa ko azali pasteur azali na Mont Carmel ko c'était un angolais nkosi na mugalo batana ba business na bango. Ce sont des bateaux, bazali badatan, bata ba vautour, bata bateau bata déjà corrompu. Donc bata ba caméléon, ça comme place vert, ils a changé vert, rouge a comme rouge, noir a comme noir. Alors bateau wana bazali ya bichoté papa. Ozaka ba problème tena bateau, oyo tanga ba kombo na bango. Papa na zo tanga kombo soki muto amoni ke anatanga kombo na yeza lukuta, aye asengi papa JB na bomoko ya mboka, totali débat sur la table, c'est tout. Je m'excuse, c'est tout. Autant que kombo ya évêque Mukuna awa. Mukuna chiffre ndé na se trompe pas que chiffre ya mbongo. Mais Mukuna mange de l'argent. Ba fichier ezali bolandaka na Soft TV na bwaka ba fichier wana oyo ndeko yango imulunda oyo mwana mura lobaka lobi Mukuna azali mutu na biso ya présidence. Ata monta oyo lobaki elekaki mingi mais Mukuna liaka. Mukuna liaka. Bazali belé Denis le salia. Oyo nani oyo na kankenza alia oyo nani Kizamina alia balia kango mulunda balia pona na nini élection 2000 Kizamina azana kat eza musala aza kosala ozo salaire na ye comment yoko ba muto aza ko salaire na aza kolia soko yebisinga lelo ke to sala kiri ya kubumaka batu ya ko détruire mboka ya batu ezali ya ngai te to boma bango na kondima salaire wana te wana ezali le prix de rachat oyo bato pesa Mukwege otomona Mukwege ndenga zo ya Belgique pamba ko soutenir na Louis Michel bato pesa ye ba prix Nobel pamba na moko na mboka moko elingo loba nini papa elingo lobete papa Jube ezali ko se racheter na makila ba congolais ba belge ba soutenir ba bomi donc baza ko se racheter yango na maboko ya Mukwege
eza te pona musala malamu o aza kosala na est papa parce que osala ngona Rwanda te non soki ezali musala wana ifale aza na mawalo baka ah non bandeko na ngai ya solo bopesi nga prix Nobel hein. Merci beaucoup mais ça continue jusqu'à aujourd'hui Mukwege bazali soutenir et poser candidature na ibite place na ya sa former nani asa former nani l'homme qu'il faut mboka ezo beba pona nini l'homme qu'il ne faut pas à la place qu'il faut oza kotanga kombo ya docteur Mukwege mingi likambo nini na docteur Mukwege asali misala ebele na este kuna tomoni ndenge ba opération eza kosamba prime nyonso azwi aza ko mériter tant supo na misala malamu oyo asali na este kuna comment ba olinga te azwa président matondo mingi papa JBP matondo bandeko balandi ya bomoko ya mboka.com papa nazali contre musala Mukwege asali te nazali kopesa coup de chapeau pona musala asali pona réparation ya bandeko na biso musala asali tango nyonso yo occupant a massacrer bandeko na biso na ba viol pe na ba tuerie na ba massacre nyonso auti ko sala na nzoto ba mama merci beaucoup Mukwege Denis Mukwege pona musala osali papa mutu na mutu nzungu na mufiniki na yango je suis d'accord avec docteur Mukwege de rester dans son coin même ba pesa ye ministère de santé pour être à s'occuper na yango former ba spécialiste ba généraliste na matière wana pour être basala kamusala wana partout ce n'est pas qu'à est il y en a des massacres commis à travers toute la République du Congo Zaïre donc on va ko sala musala wana donc merci beaucoup Mukwege mais je suis contre que Mukwege a abandonné poste na l'abandon ya poste ya musala même temps to sala kamisala wa na bamboko ce qui chef akuti o tiki musala na zobeta masoko te mususu ba ko sanctionner yo. Alors, vous avez mis en pied. Mais de Mukwege kotika musala na yotoba ko soto na Louis Michel to banani babetelo maboko. Tala kaka bato maboko ba ko betela wana. Lobile lelo ba ba seku yoki mwana oyo lelo Joseph Kabila abomi Laurent Désiré yemoko. Lelo yo ba komi ko chola ba komi ko condamner ye pona massacre. Alors keba Mukwege ba kotsa bata ko timolende libulu. Alors loko na kolobete nzungu na mufiniki na yango mwana na tata na mutu na sika nayi. Tala, comme la dolo na Mukwege na zoptina message uniquement na docteur Mukwege. Restez là où tu es spécialiste na musala o yebi métier. Au sala politique te, au sala parti politique te. Tika bako sote bazo zimbisa yo po lobi kaka bangwande bako lukela onzela na laye. Omonde ba lukela be manzela laye. Omonde ba lukela Laurent Gbagbo onzela laye. Omonde ba lukela Simon Gbagbo, omonde ba lukela Charles Taylor. La nature enseigne bino. Ceausescu ba lukela onzela yo. Bomoni Kadhafi Bomoni Saddam Hussein. Alors Mukwege keba balimba simbisa yo touche penza na carré attention penalty pona ko yamba yango za kapasi. Alors message mwana mpe na kopesa na kamere oza Rwanda zonga na nini Mukwege olongwa docteur ukoma na institution ya ukamba mboka mais di ukotuba batu bitubela tonga papa pona kosusa tala lokola na kopesa conseil na kashala za docteur ya autopsie na États-Unis soki tolali tolamuki na babomu muto na barumbu kashala ko ya apaloli mwa nzoto mukaka ko tala babomi na nani na nini na masasi to na mbeli alors apeshe résultat tikala na ko na yo wana chacun pour soi Dieu pour tout mutu na métier na ye ba musu ba docteur Mukwege s'il te plaît message na tindeli yo penda zo yango cœur je suis pas contre toi musalo sali musala malamu au mériter ba félicitations na ba nini na ba prix Nobel mais au limité wana tout le monde était na ona candidature président nani a soutenir au sala wap o tuba ba bitubela tonga non okota na tonga tina parlement okubanda utuba n'importe quoi donc yango wana tolingiri susute biloko wana papa batu nyonso bango te utolo basusu awa utolo kotanga susu na mwana mboka kamere ke ye pété donc pona yo ye pété nani obino boza ko bongisa pona mboka ba élection yango ezoya bango nyonso bango te bango nyonso ba étranger bango nyonso ba yibi bango nyonso mais nani obino bobongi papa constitution za ko stipuler bien que pour la magistrature ya mboka wana il faut monter de père et de mère tout d'abord moi nous avons pouvoir c'est pourquoi nous avons regretté qui pasteur ya Mugalu na ya Ngoimulu na ya Malumalu na ba pasteur mususu bazana parlement kuna ya Congo wana nous avons regretté trop parce que le livre de Jonas chapitre 1 chapitre 2 ezali ko laksa binote capitaine lera mona kimbonga ikoti na masuwa ndenge mbonga ikoti na Congo 5 chassés na bangwana tuerie arrestation arbitraire vol viol donc capitaine atelema ki bengi équipage nyonso likambo to mona te ikoti wapi
se concerter pamoni ke zale loko na bango te baluki baki ko Jonas kuna batune Jonas kombo na ye na date ne sa na kombo na yo nani mwana ya nani alobi mbongo ye pona bo pona ngai po sire to sala bo bo kanga na mai babwaki yebu mwana yi polita va ya ko sala nenzela bino ba pasteur ya Congo ba pasteur mukuna ba pasteur mugalo fallait botuna ye apesa le vrai date na ye na yoka ke mutu moko aleki na télévision alobi oh il faut batuna nano il faut que Zakari alobi totala bilan ya santé ba président Tshisekedi aza malade mais tant que na hôpital batuna ka tout d'abord kombo na yona la naissance mutu boza ko kumisa boza ko soutenir wana PPRD c'est quoi petit à petit le Rwanda dirige ou parti politique diabolique de la rébellion rwandaise mais boza ko mikunduru kundu ole bobo kayena mai toka na muto bikunduru kundu Joseph Kabila na barubero nyonso na banyarungabo na bisengimana na ngambu ya Rwanda toboka bango kuna mbonge sila sengi chasse sila vol tuerie arrestation arbitraire sila na Congo non batako beta maboko batako banga chef non alors papa na ngai batu wana nyonso to ngai moko na zamona Congo na ko diriger Congo yo zali wana za 100% papa yo za awawa biso to za awawa to za kula na mboka te nani ba élection zoya awa dans une année et belle élection awa nani oyo diaspora ebongisi pona bel kombo na peso kombo azali oyo to ko soutenir azali kasi pona koloba yesikoyo boya ko cha ndobo bino babozo loka boya ko cha ndobo kati na libumo pa France bo pikola ebi malibanda papa c'est que oza déjà na mutu ko lobate muna tuna ki mutu nini oza ko soutenir otangeni na ka ba pasteur papa ba mutu to ko tindika liboso azali to ko bimisa siko te pona nini système comme na Congo siko papa JP lelo même yo siko tiki mama na bana ndenge bazali wana okay na Congo bakobwakela yo bana basi omoni bana na biso bazo telema sikoyo bana bazana mboka kuna mwana 17 tala mabele minene boy batini kayo balobi ko sake aviolaki yo papa bacho na boloko abenga ngombasi omoni nani tsaisa ya Sibir salon Frank azako Sibir na makala bakosala ndenge wana po bakaseyo non tika olwa oui système ezali ndenge wana sikoyo komi ndenge wana ke abamoni ke diaspora bakoya lokola ba diaspora bazamisu makasi bakafungola bato to sala ka bango ndenge wana po to kanga bato chela ka bango politicien ko bimisa mutu sikoyo ke ngai candidat papa bakomela ye okoyoka kaka basali ye po alandi Diombi Mbaso jipe salon Frank azimba supenza za na prison makala ye mutu abela ka motema mama na bana bazali awo papa ozomona système ezali kuna bakuya wana kuluna cravate wana Joseph Kabila kabange wana kuluna cravate na matata ponyo oyebike mwando sima za ya biso te mwando sima oyebike za tuti Rwandais oyebike masele Chisambo za tuti Rwandais oyebike batu wana bazali bele wana bazali wana nani mwana mboka Kamere ne pas mwana mboka papa Kamere kombo na ye Ruganya Zigize Vital Kamere imaginez-vous na tango deuxième république aussi l'université na kombo wana bande kuba Congolais to la muka ko luzibula mais to la muka papa na ngai tangu zifuene tangu ekokisi koyo to mizo ashari tozana mutu metokolobe siko te bakobokela ebana basi bakojele papa mbasuwana bakobete mbasuwana kaya oyoki kaka mwasi na ko mitelengano lelo tongo poko na media mutu bajela yekuna papa toyebi yo na élection eleka ozala sima ya mwana mboka oaza papa na biso Tshisekedi wa Mulumba oza toujours sima ya papa Tshisekedi non papa Tshisekedi je ne crois pas que ya postuler mbalo soki to kozala bato ya bwana ya koyeba eloko nini totelemela kawa o nani imperium totelemela kawa o tozong boyo na boyeba yibi election na biso soki tozali franc balobi ke tokamata Kongo na biso na maboko tolobi ke botoka na transition non pata oyo sala na 5 ans wana ata 3 ans après organiser l'élection c'est tout aza mokolo akovana na ndibite tata wana ko welela mais ngai na lobite ke Tshisekedi aza candidat mais tout ça candidat azali bato mo candidat azali na mboka wana bazali to soutenir bango au moment porté d'ici année okosila te candidat ko bimisa mutu toto boya lelo to lobi ba geleye papa na mboka wana na mboka Congo je pense que bato baza ebele bakoki ko diriger Congo baza ebele ndenge outi koloba mais soki na lobima influence oyo papa Tshisekedi aza nango to na opposition toza na bato mibale kaka o bakoki kotia mutu eza Kamere na papa Tshisekedi
bazaka bango mibale Kamere n'est pas congolais. aza congolais te mais na opposition baza mibale kaka oyo bayebi parce que moto nyonso nani oyo bokoya kotia akobattre baadversaire mosusu oyo ntango mosusu bino bokanisa baza barwandais parce que bango basali déjà bakombo soki propagande ekoki kosalama ya motu ya sika oyo idps akoki kobongisa ou bien oyo parti nini akoki kobongisa propagande ya moto ani ekoki kozwa 3-5 ans pour bosser la propagande bayoka itina basuka ya bamboka kuna esika ya na ba fond du village kuna po bayoka ye mais na kati ya ba mois bondimi vraiment moto bino boza ko bomba bobimi se libiso ye na ba mois bondimi vraiment que moto wana akobattre ba adversaire mususu abata debataka na bango mabe babanga kaye makasi bayebi papa oyebi na ibiso eloko moko oyebi sangana no papa na ngai jibe pe baleko balandi numero na ngai izali wana bokobenga ngai boyebi sangai Kamere na 2011 abimaki na combien de pourcentage na eso baza ko yemela biso Kamere c'est le fils azali nani azali mushi abimaki na combien de pourcent na Kishasa papa mi tuna eza yanga ba biyano eza hayo papa bande ko balandi boka television likambo entre ngai na papa Jubek oyo azana pourcentage ya Kamere soki ezali 20 ou bien 60 ayela ngai Kamere abimaki na 4 6 c'est pas 4 c'est 2%. Boyo kanana mutu ya ndenge wana bokoyebisa ngaka akobattre nani lelo yo papa Jubek sindengo zali wana jibe ngana yebike yo soko telemi na Kamere to voto yo mona mboka papa institution na biso constitution zali ko boya Kamere ezali ko boya Joseph Kabila oya kosaki biso ke za mwana Laurent Désiré mwana ya Joseph ya Christopher Kanambe Jeannette azali tata mwasi na Yesu kaliboma mama na ye papa na ye babomaka ya zalaka traître balinga baboma Laurent Désiré po etakufisaka batuti ba rebelle ya tuti na massacre ya guerre ya Lubumbashi 80 jours pas Mobutu alors baboma ye babwaka ye na saki na mai ya lac Tanganyika yango kanda mwana waza ko sala biso akota na 4h du matin oh papa bonjour nano lalité lokola mona ki mulanga uski na liboso na ya Samueli alebe sulara abimise revolver na ye silencia beti edi kapende okosamba mukolo kobima oboma Rashidi inosa yango boso bomona coup d'état papa na ngai jibe yebisa ngai na sali coup d'état na tiki yozo pouvoir et salema na mboka nini ata bango tobobo yango peuple congolais tola muka na yebisi bino ke mwana somi ya Kongo soka leki to ko appuyer Kamere te ba bozo landa Kamere na basali na Nzambe boza na mbutu bozela bokomona avant to comme na 2016 na koyanga ipa France kaka na ndeko na biso JB na kaka na site oyo na nini na bomoko ya mboka na koyebisa bino pona nini soso asubaka te amelaka mai adoda ka masango adoda ka nguba asubaka te na koyebisa bino. Merci beaucoup. Nous allons dire 3 fois w.bomokoyamboka. Émission na biso eza ko continuer toujours. Toza ko continuer mituna na biso et pas ya papa na biso et pas France docteur et pas France. Oyo bino so bolandaka bo sepelaka komona ye sali mikolo ebele ndenge totai koloba na debi ke bomona ki ete ye yo azongi lisusu numéro na ye yango wana ba o nyonso bamesana ko soutenir ye ntango muso bungukisaka numéro na ye yango wana na se numéro na ye eza ko défiler benga ye o soutenir ye moralement financièrement physiquement azawana azana besoin de soutien na bino pona ko continuer bitumba na ye oyo bitumba oyo aza ko bunda pona mboka na biso Congo. Papa toza ko kende to komo kende vers la fin. Papa outi koloba na biso likambo outi kotanga ba kombo ya ba politiciens outi kotanga ba kombo ya bato na Nzambe. Oui, pona yo bango nyonso baza ya kobunga bato oyo tangi. Oza na ba ami na yo oyo baza na sima na yo oyo baza ko soutenir yo oyo tant que yo posa ko soutenir na yebité parce que to yebini o eza ko bomba mana c'était na yebi ngana za ko reconnaître que toza parmi ba pasteur oyo ba bimaka liboso ba banda ko bundela mboka même à l'étranger ngana mona on à l'étranger la mboka na mona ote na yebi ke na Belgique oza parmi ba pasteur o baleka ki basala ba vidéo bundela mboka à partir ayo bato la nzambe mususu bazwa pe guana baka kokota la combat. Mais bato manzambe wana ba na yebite so bozaka ensemble pour bango ba pesi ba position et belé ba pesi ba position na bango ki baza ko soutenir na bango bato moko boye baza na sima ya bato moko boye yo zana nani est-ce que yo poza ko soutenir bato wana ensemble na bango matondo mingi papa JB pe matondo bande ko balandi nyonso ya bomoko ya mboka.com
matondo na bande kunyoso ba serviteur pe ba servante boko landa ngai na lobi boy papa na ngai ngai ba bengi ngai sinzi omoni ntoma Epaphras Mewok papa tokende pa itokuta ete na France Chatumba Joseph Chatumba n'est pas Epaphras Bishop Élisée n'est pas Epaphras donc Bishop Kadima France Kadima n'est pas Epaphras papa mutu na mutu ngai nazali parmi ndengo reconnaître merci beaucoup na bande kunyoso ba reconnaître pour Bishop Élisée et Bwanga alobaka yango polelete il faut qu'on félicite Epaphras. Je suis le premier pasteur même avant Coutinho Fernando Epaphras na bande ko subir soro ya Congo ya Zaïre donc que nazali ko trahir patrie alors bande ko baboling bande kunyoso ba ya ko rejoindre ngai ils ne sont pas dit que bazali incarné na Epaphras donc mutu na mutu azana objectif à télémaki lelo bozo mona on connaît l'arbre que par ses fruits Epaphras na yebe objectif na ngai na yebisa bino que na lapanda na yebisa jusqu'à preuve du contraire que les derniers pauvres des pauvres du Congo se retrouvent bacheke bazali tuna babala te mutu albomate donc mutu na mutu azo esika ko tia mutu lipa na ye tokokumisa nzambe elongo mai ofele courant ofele bande ko tokokumisa nzambe ba traitement vie sociale ekomi yoke tokumisa nzambe nde na croiser maboko na continuer l'évangile ba pesanga kaka ordonnance pour na ko circuler ko enseigner à travers toute la République dit Congo Zaïre mais tant que wana na simbité nazali toujours à lutte continue bon soutenir ngai bande kuna ngai na prière moralement physiquement na ba conseil na bino na sana yango bosa et puis bande ko boza na ba média boya nazali na zemi ya koloba spirituellement pas politiquement bande kuna ngai to bunda elongo mais basalo ba yakisima na ngai balakisi ba position ba yebi eloko nini batelemela ki moko na moko balakisi mbwala kisi bizale na ye na fingi bango ba mbwate ndemba ba kokomona mbwata olambi fufu ocheri kono na meso la che costume pese bakanya okomona ta likwiti ya suka kuita nango na mabele pona kolakso te place na ezala ki wana ta ezana mabele ayaki na komba pona komba Kongo esiko la mate azaki na objectif na ye yango tanga zwi musunyi na ye abendani alors Epaphras na kobenda na te combien de fois bato abendana combien de fois batante Epaphras nazali incorruptible bande kuna ngai nazali incorruptible papa na ngai yango za komona nazako féliciter Congo ezali ya yo ya ngai ya biso nyonso lelo yo jipenya manyama pe akoko ma président Kawele Kisonde akoko ma président De Will Kombumba akoko ma président bamwela bujito akoko ma président faut se soutenir na ba conseil financièrement soko za na moyen de kuna ngai na zoluka caméra wa po etena sala kama biloko moko ya dar ko bwakela bino meme na Facebook ndeko soko za na moyen ezali awo ezali 400 € ya occasion ya sikape donc ezali malamu mingi bande ko babolingo numéro na ngai ya Viber papa na biso akochela bino wana okobenga nga na Viber comme na link ko motiver toko solo mala ko benga pona kufinga te pona kokata ezali telefone na ngai bande to solo la bien po ete Congo ezobela to bikisa Congo basali na nzambe botika kozala ba pasteur botika kolia bilia lelo boza kolakisa naufrage Epaphras na bendalité nazali bande ko natenga makipona kotala eloko nini akoya spirituellement pe politiquement bomoni yango na moni yango bomoni yango bino moko eloko ko bomba ezalite eloko ko sabino ezalite mais yaka na caméra na yo Congo mikili nini site nyonso yaka pusana Epaphras na disponible bomoni lelo papa Jube aye na kobanda koleka soki aye abengi ngai na kobanda koleka ya koloba ezali mingi spirituellement politiquement pe physiquement oya komoni sabino ezali be preuve ezali ebele bande kudeni mukwege tikala na kwena yo conseil na pesi conseil gratuit bobo ezali nzinga bo conseiller ye bo conseiller kashal mutu na mutu oya sali finance atika na finance oya zali pédagogue atikala na pédagogie na ye oya zali spécialiste na boy oya zali pédiatre atikala na pédiatrie na ye asala musala na ye to soutenir kaka mukwege tozala besoin na yo na niveau wana ya santé ya ba mama ya bande kuna biso à travers la république o former pe ba mususu soki ministère ya finance ya nini ya santé ba kopesa yo za ministre wana ezali malamu ebongi na yo po ezali métier na yo alors bande kunyoso sorry papa mais yo boko tika ka na poste na ya pasteur oskomoni atana politique ya tika la ka na poste na yema yo na ngai ya pasteur na lobi ya malamu ke toza ko bunda ko bongisa politique pe constitution o ezali bidon o ezali démoniaque diabolique o basana bo kabamba qui sont maudits alors lelo yo soki Congo esikola minde na bisibino déclaration ngali boso na nzambe na sala na za ko répéter bino yango na le baite tant Congo ko zonga en ordre donc toko sikola mboka ngai Epaphras ba signer ka ordonnance ya te na tambola lokola ntoma apôtre Adina Bala le père ya
ya nini ya réveil atalaka na Congo mobimba ndenge ba mama olangi osho bazali kosala ndenge ba serviteur ya solo batako tamusa sango malamu totamuna sango malamu bisika ndenge kanana biso bande konaza ko répéter papa olangi osho docteur olangi alobaki ete le Congo c'est un pays où coule le miel et le lait. Mais ça profite à qui? Tous les Congolais ne sont pas dans les mains. Ils ont miel, ils ont mille quitté. Mais pendant que les autres ont kala izalaka bongo mais le ezate docteur a chaque exemple ya koko na ya sengi mille qui ya mai aboyi mille qui ya nido ya poser. Alobete tokoza yango wapi? Ezali sur profiter na batu nyonso te. Pourquoi pas? Le Congo c'est à nous tous, c'est un pays à nous tous comme Luku Salobaka. Le Congo c'est à nous tous. Bande Kobasali Nanzambe, l'église a échoué. Nazako eu une déclaration Martin Luther King a sala le bakay. L'église a échoué sa mission parce que si l'église est incapable de soutenir, de défendre le peuple, na isika bache peuple na force au lion, l'église a échoué sa mission. L'église du Congo, les soi-disant pasteurs du Congo a échoué. Nalomango mingi naza komona motambolisi ya 3w.bomoko.mboka kwa na Suède o azako coordonner tout Patrick Digital Momo na pesio ba salam mingi bambote na yangwana biso toza continuer ko sala ba émission toza continuer musala ne na ibsa kiyo na émission utaki koleka kolanda maloba ya batute tala musala ndenge nini musala eza kokende nalomango mingi oya sepeli na émission tokoki komeka côté le melanga na nzela po karenga na nzela ta musu po betanga po nga makasi ezate mais kobosana te simananga eza na bato minene bato makasi ebele baza na simananga o baza ko soutenir musala oyo bato lokola ba maître CD baza na simananga bato lokola ba maître Ziko Maye na Anvers baza na simananga bango baza ko soutenir musala même ndenge naza koloba na bino boye baza musika langa ite donc sokoluki o karenga na nzela o betanga okokutana bato minene oyo papa mo liloba suka ezali ke bana nsomo ya Congo nyonso tozibula meso tosanga na bomoni massacre salemi ya 425 fausses communes encore oyo ba enterré bande ko tozala bomoko bande ko baboli to dénoncer to renoncer biloko wana polele na ba média to lobela yango mpe bande ko bozana Kinshasa bosangana opposition bosala marche akafukafu makasi na bango esili Mobutu akoyaki bana nsomi ya Congo eza conclusion na conclure boy to fongo na miso Mobutu akoyaki pona massacre à Lubumbashi qui n'était pas vrai avec des preuves palpables mais oye tele be preuve bandeko mende yako le kalususu na 24 France 24 oye bisabiso buka lukususu lokuta na kalisa kombi ayeba kokosa te bana somi to za la bomoko ba diaspora to za la bomoko to za changa te to za la bomoko to tika biliali ya munoko na matembele na fumbwa na boyete to za la focaliser pour être Congo na biso ezali occupé par les occupants tout rwandais tout sangisa makanisi na bisaki bino ete tovanda ensemble batu na mboka tovanda ensemble tobimisa batu mitano donc tangu yango oyebandi kopusana tangu zifuene bino bande kuna biso kuna na mboka ba Gabriel moka opposition bosangana papa na biso Tshisekedi boluka solution ya kuvandisa bana kopesa biso makanisi nini tokende wapi bande kuba bolingo Kinshasa ba diaspora bokende bikendela mwanza te mbaso ezali kuna ya batindikeli wa mwana mwasi oyo yebite bacho na makala ba gele yo mwasha ona bana batuli vie baby bandeko to sangana to zala bomoko to bondela pona Congo to initier force na biso et non na ba collabo ba soi-disant ba père résistance to pesa ba confiance te ba kosi biso mingi ba kosi bi banda ba dinda na mai tile le soki ba bongo na ba ngubu to ba nina to yebite to lite biso moko to zala idée moko to se soutenir to benga na soki mwa mbebe ezali to sololaka matondo mingi na basali na nzambo yekiria les ambassadeurs de Dieu na pesi bino le sako pe ba combattant nyonso ba résistant ba bazali déterminé na détermination na bango na biti na bino botelemelaka combattant oyebi otelemaka pona nini tile le continuer jusqu'à la fin ngoyi musoko ayemba bi combattant jusqu'à la mort. Je serai combattant jusqu'à la libération du Congo. Merci beaucoup. Na papa na biso JB Oyo Bomoko ya mboka. Papa na biso Digital Momo na bande ko mususa basi na bande ko nyonso ya bibobolo nazali prepo na koyamba bino boya bobenga ngai vibereza wana papa na biso akocha mpelinka ezali wana link koma partout bobenga ngai bo soutenir. Merci beaucoup Nzambe amona bino apambola bino à la prochaine. Nazali na telemi na kozonga susi na kovanda te na vanda kimpo na mona ke loko siko na moni yango siko na changer stratégie tozo kende liboso muke tokokoma tozo mata botinda mituna na bino na 3w.bomoko.mboka mbala simatango toko yamba papa toko poser lisusu mituna oyo kozala important oyo bino esengeli bino
botuna bopesa biso mituna yango tokotunela bino mituna tokomi na suka vraiment émission ndenge papa oti koloba nzamba pambola bino nyonso bolandaki ya émission oyo ezalaki wa bino ya micro JBK Medina mwana mosala na bino vraiment nazongisi lisu micro papa sani eloko moko bande baboli ngai moko na mi présenter kasi mama molonga ni mama Bobeto mba mama bebe umba mukonzi ba mama mukonzi ba yaya kuna na Luanda vraiment yayo yango oyo muzindo kaka sentete kaka aluta continue à Victor certes maman kalate bako vivre yo. Merci beaucoup tant papa lobi na Luanda ezana moto moko azana mbonge bele na Luanda o azako soutenir mosala o ya 3w.bomoko Bibliothèque internationale Joao Ndombele na mopanzi namoni papa Jokese yayo pe basalam yango wana papa na biso pe libota mobima oyo bazwami na Angola na Kinshasa wapi esika bozwami bambote na bino nyonso. Merci na balandi nyonso ya 3w obolanda kibiso pona émission oyo tokutani na numéro mosusu oyekoya. Merci, bye bye.